Bana mama bozali nzambe nanu apambola o ezali video na biso pe abatela ngo mingi balobi mama ejika makamwaniki eza ozotika ngo toza kolandela ngo tamso lelo so nzamba pe singoluto okuta na live tala bato mokiba kumko boya ba anti valeur bande ko blandine o ya finga ki afinga ki lokute pa ya lobi to luka video oyo nini ye afinga mams eh hey, ye mtu mams aza soso ya sele soki soso ya nini akota akota ba epice. Ba de kobo simba bokebi ya a boire et à manger. A cause à mukolo melanzoto. Tant on a l'obat quoi touché ce qui y est. A mukolo melanzoto ma casse, sous sa congo, ma copine kota penabe pis. Mais peut-être un chance du chance à bout de très sa vérité. Kinde zo seka bino eh tang bo sala kama be oza mwasi yeba ke lobi okubala yeba ke mutozo finga lobi na ngo oza na posa tabaninga nde batondi kuna na bo marché bino bokomisa matanga feti matanga pasa oza ba connaissance mwendo komi olela omisombeli liputa avant moko kende te ba bengani Blandine lokola nzindi lokola mpese en tout cas video wana musu na ofungola ngo na chena no oy bon na fungola tous les deux video eza soni eza pasi pe mawa model ba bengani li Blandine non singa sanga video o ngana singa sila di sam mams mola sanga mona mona na ko ko tika ofinga sila di sam te pas ka ya na nga lokana na finga ya tsa pe te na ofinga pe te o boni mo bolo ko papo na mo bo tsama charge ya ba tu mo bo tsama na joto. Coloca. O coloco. Ambo. Oh, se que usa o pambolite. Kilango ba anti valeur na ba manque de respect Blandine mafuta o achaka kiti ko finga batata batu ko finga ba mama batu ya solo mokile komi ko boya ba anti valeur bande ko botika ba rando botika ba anti valeur batu ba komi ko boya ngwe komi bosoto trop batu ba komi nga communauté bonga ba bengani Blandine mafuta na matanga ya basila bisalu kaka na kamaradi na ye moko Blandine na leli sonyo wapi tolanda. Thank you.
atele ndani loko ali pungu pungu atanzinzi babenga na keboete Olapa
Baka car le salaire du péché c'est la mort. Le loyo zo finganga lobi okoza na besoin na ngande ko toza na maîtrise toza bafana kwitite siko yo kote la ka péchanga. Péchanga ko yana matanga na loko la reine, loko la star, mais siko yo ba bengani loko la ndindi. Sonya ndenga na mwana mwaso la tipe pe pe na taxi na yo otuli. Bande ko toza na biso bien. Ko kote la mutu dans le mal te. Kote la mutu loba vérité ndi biso to loba vérité tozo finga te to ko éclaircir le kambo. C'est ça qu'il s'agit. Po, yo muto yo kote li yo fingi, tamsu yo kufa va yo keli felo, yatika le bongo la mutema. Eh, kufa na ba propre charge na yo moko, na ba propre péché na yo moko. Ndeko, yeba kolo ba verite me ko finga, te sante rien, tala le mort. Amo kolo melanzoto, tan na yo ba koye touche se ke yi. Amo kolo melanzoto ma kasi, so sa kongo, ma kopene kota pena be pis. Me pete yam sa zishan sa abote, tre so verite. Si kon esala, oui, so la mouto abote tingane na bote, pena kuma na mama 65 ans. Holanda, boni to koli si bana. So la mouto abote, na abote, o abote te, anamon la kwa azo nga bebe pou na abimis ma kilate. Le fait que to bote abote misa makila de pousa biso pe mwanam Hollande so yo amona le kwanda melinzo to so sa Congo amona le kwaye l'équité ko l'équité wa ya makasi wa mkolo makasi to ye bien se pelse ya ka ba to beba bi mina se pelsa se pelse ya pa biso to tourner la se pelsa so tourner te mte ma passe ton vision ye awa même SB to bi koma sina kontrola na ton vision oh mais e kata na pote ton vision na iko ko fonctionnel sous te a signé un contrat par mois ba no fute $200 donc c'est qu'à l'époque a zeni le hôte ngam na lobby pote ye bo signé un contrat ba offre no $200 par mois. En zaki na contrat na vani titi titi. Mais na yoka place te. Na kote la pechanga te mena on louba. Par rapport à mode de vie. Na yoka place te ko pechanga place mora signé contrat ba no foute fin du mois de santé. Biso to ebi di nana a soutenir si la bisalu. SB na ba tournage. Foto mouninga sali chaîne. Bengo ya ko tourner yo bengo ya ko tourner noté. Soit tu place pechanga ou elle est mal. Et c'est pas confirmé oui na mona ki vraiment. Ni ba déstabiliser pechanga mais biso so to ye bibi tumba o ya ya sila na pechanga baba nango depuis oh mettons ya voyage à Dubaï toyo yebite ngani pona ngana na dina na simine ka touche na dina a simine e touche a pamba ko libère ba omi ba le sila na et si babe loko ni ba wela peut-être il sil si la terre vous allez qui n'est pas mato pour comprendre ngam na lobi on a confirmé on est au na botana ba tout ça sous vous va na ba on quartier moko to e bani am tout mutu sous yo ba tout sous ça a cause mon colo melanzo to quand on a ba ko toucher ce qui y a mon colo melanzo to ma casse sous ça Congo ma copine kota pena be peace mais peut-être am ça du chance au bot très sous vérité je connais ça oui son mwa bafie mukolo melanzo to me yo moko mwana liboso to batali mbula na ye na mbula no zo concordete na bote ki jeune siko bote ki na disa blandino na bana dia ba koli me na zo comprendre te omona mama si a boti mwana mwana komi na 28 ans mama zaka na 30 ans siko bote ki na ajinini mwana lekio aniko koma pembe no zo la kseke mwana zaka na 2 ans difference na yo bote ki ton zayi na pamperso na nini bandiko toko la ko siko tango yo fingi sila oke no sani ye mukolo ye so swa kongo e kota bepisi yo mwana muke ozo welo ke matanga po adiba mike bavana anandako e sopa abiso e en tout cas nzambe to changer vraiment ba habitude nyoso kaka tozala ka ba chrétien mawa kadi manake ikosambela kosambela e kadi na ke ikosambela kosambela e
Tala makamona kutani na yango na mangomba. Makamona kutani na yango na mangomba. Pastera bandi kote ya. Abandi kote ya come d'habitude. E comi na tango ya mabonza ye. Pastera lo vi bato ya sa ero prière special. Bato ya 100 dollars prière spéciale. Bato ya 50 kamwa spécial. Bato ya 20 bisemeti kaka eh. E bongo biso bato ya mabende mawatro. Pasera lo biza balinga kambongwa mabendete. Papa pasera lo biza balinga kambongwa mabendete. Mbongwa mabende. Oh, mbongwa mabende. Makelele na lola eh. Pastera lo binzambe aina sirtu basantime. Mbongwa mabende. Oh, mbongwa mabende. Mokolo mosusu mondi mianzala eh. Mondi mianzala yekolele la papa pase. Allo mi passe, ça fait trois jours na nona l'été. Papa passe, mi colomi sa tona nona l'été. Ça fait trois jours na nona l'été. Oh, olie pasteur a louke la ye solution. Yo kaya no ya pasteur na mondi mi anzala. Fuka mato sambela, eh. Fuka mato sambela, tolongo la milimo ya anzala. Depuis Kamili Moyanzala et Kitana Mokilio, Mondi Mianzala na kondimana ye ya fukami. Pastera bandegi kosambele la ye. Abashinde bayondo barondo ba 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 ba. Shente bere yondo boro ba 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 ba. Santa bara yondo boro ba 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 ba. Shikangoro ba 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 ba. Mili Moyanzala big man anzoke amwano au nom de Jésus. Ezalaka Yesu Kristu soko koma na yo gege. Kombo ya gege e uti wapie. Kombo ya molili bo ebi soto ebi te yawe. Kombo ya boza bolo e uti wapio. Jesu Kriste de Nazarete kita osala ye. Kita osala. Kita osala kombo na yo ekoma ya kotekisa. Kita osala kombo na yo ekoma ya kotekesha. Oh, kadima omoni makambu na kutani na yango na mangomba.